Bonjour fidèles téléspectateurs de la www.congokimbangu.com. Bienvenue dans votre émission Les Savoirs oyo biso na bino tolingaka mingi tozwaka tana biso ebele ya kolanda émission Les Savoirs po ezalaka na makambo ya malamu oyo toyebi biso na bino toyebi te tomeka ko découvrir yango ensemble biso na bino. Lelo toye lisusu kupona kokutana na ba chef coutumier kobeta na bango masolo oyo ezo déranger mingi bana ya mboka pona kimia toza komitungisa matro pona nini mboka komi na niveau oyo pona nini mboka ezo continuer toujours na makambo oyo mais ba chef coutumier bazali wana tokoyoka na bango tokosola na bango nazali na président ya ICETA chef Eric Kisupa yende mutuna yambi na mukolo malelo na plateau na ngai ezali ngai wa bino Jansi Makesa oyo présenter les bino émission Les Savoirs nazali na chef coutumier chef Kisupa Eric yende mutu ako répondre ngai na masolo o tozali nango lelo ya kimia mbote journaliste nkumu mwa mikolo ebele ozali koleka te. En tout cas, moi, mikolo ebele na tambolaki kokende na bamboka kotala bankumu mususu po ezali makambo ya kosangisa baide totala kimia nini pona nini kimia ezangi na mboka na biso pona koyeisa kimia na mboka. Ok, merci Nkumu Mboutikolanda wana autaki toujours ko vandisa bankumu pona kosola makambu yango to trouver solution. Chef coutumier yebisa biso pona nini kimia ezali na mabele na bino te ya bakoko. Merci. Mwana soki azangi lipamboli seke kobotama na ye azoyeba histoire te mabeni ni asalaki pona kosenga bolimbisi korekipere lipamboli wana. Mabele na biso ndenge nzambe akabelaki biso Congo akabaki yango uniquement pona ba Congolais bami se retrouver babika na eteni ya mabele wana nzambe akabelaki biso. Me biso kozanga koyoka nde kimia kozanga kati na biso. Siko pona ko trouver kimia wana ifale totala histoire to bandela wapi to komi wapi to zokende wapi. Siko kimia ezangi na Congo pona banani pe euti wapi to euta wapi. Papa Congo yo ifale to bandake mundele azalaki te demokrasi ezalaki tozalaki na kolingana ya makasi tozalaki pe kosambela nzambe oyo asalaki mabele na likolo abandaki kopesa o bino lelo bozolo bati kotaka nde kozanga kimia ya Congo oyo ezali pona ba Congolais te ezali mundele ndengo ngaye amonike batu oyo nzambe oyo bazali na yango soki kaka na tiki bango boye bakozala kaka comme ngana zane intérêt na mboko oyo il fallait na cha trouble na diviser bango a partir ya division kimia ekozanga kati na bango yango na division wana kino lelo ezali lelo tokomi bana tata moko mama moko o na opposition o na pouvoir bana tata moko mama moko o na zamba po aboma batu o na mboka nde ide wana nyonso eutaki na mundele biso kozanga sagesse ya makasi ko comprendre ke ide oyo aye nango mungwa oyo sukali oyo azali kopesa ayepo alongola demokrasi me na munoko alobake demokrasi yango nde bozangi ya kimia sikoyo biso tozali kosangana bankumu ya mboka koluka kimia ekoki kozonga na Congo na biso lolenge nini mais toujours tozali kaka combattu ndenge olobike ba mindele bayaki kotia bino mwa bulu yeke na mboka mais bayaki na ndenge nini ayaki kaka ye moko mundela ngoto ayaki pena ba stratégie ebele ayaki na ba stratégie ebele mundele ngonga komia wa nazoloba bien nazo marché mote ezali église catholique.
du roi Léopold II à l'arrivée des missionnaires au Congo belge de voir des prêtres et pasteurs blancs dans cette patrie. Révérend père, pasteurs et chers compatriotes, soyez les bienvenus dans notre grande patrie du Congo belge. La tâche qui vous est confiée de remplir est très délicate et demande beaucoup de tact. Prêtres et pasteurs, vous venez certes pour évangéliser. Mais cette évangélisation s'inspire de notre grand principe, avant tout, les intérêts de la métropole. Le but essentiel de votre mission n'est point d'apprendre aux Noirs à connaître Dieu. Ils le connaissent déjà depuis leurs ancêtres. Ils prient et se soumettent à Nzambi Mpunu, que je sache, et aussi à Nzambi Mawezi. Ils savent que tuer, voler, coucher avec la femme d'autrui, calomnier, insulter est mauvais. Ayons le courage de l'avouer, vous ne venez pas leur apprendre ce qu'ils savent déjà. Votre rôle est essentiellement de faciliter les administrateurs et les industriels, c'est-à-dire que vous interpréterez l'évangile de la façon qui sert le mieux vos intérêts dans cette partie du monde. Pour ce faire, vous veillerez entre autres à désintéresser nos sauvages noirs des richesses dont regorge leur sous-sol, afin d'éviter qu'ils s'y intéressent ou qu'ils nous fassent une concurrence meurtrière, rêvant un jour à nous déloger de cette partie avant que nous ne nous enrichissions. Votre connaissance de l'Évangile vous permettra de trouver des textes qui recommandent et qui font aimer la pauvreté. Par exemple, « Heureux les pauvres, car le royaume des cieux leur appartient. » Il est plus difficile pour un riche d'entrer au ciel qu'à un chameau de passer par le trou d'une aiguille, etc. Vous ferez donc tout pour que les nègres aient peur de s'enrichir pour mieux mériter le ciel. Les soutenir petit à petit pour qu'ils ne se révoltent jamais un jour. Les industriels et les administratifs seront obligés de se conformer à ce que je vous recommanderai, à vous prêtres et pasteurs blancs, de temps en temps, pour vous faire craindre, de peur de courir à la violence, injurier, battre. Il ne faudra pas que les nègres ripostent ou se nourrissent de vengeance. Pour cela, vous leur renseignerez par tous les moyens et vous insisterez pour qu'ils suivent l'exemple de tous les saints qui ont tendu les joues, qui ont pardonné les offenses, qui ont reçu les crachats et les insultes sans tressaillir. Il faudra les décourager et les détacher de tout ce qui pourrait leur donner le courage de nous affronter. Je songe ici spécialement à leurs nombreuses fétiches de guerre qu'ils prétendent ne point abandonner. Votre action doit porter essentiellement sur les jeunes, afin qu'ils n'hésitent point de nous saluer. Quand le commandement du Père est en contradiction avec celui des missionnaires, qui sont les pères spirituels de leurs âmes, vous insisterez particulièrement sur la soumission et l'obéissance, même aveugle. Cette vertu se pratique mieux quand il y a absence de critique. Apprendre aux élèves à croire et non à raisonner. Ce sont là, chers prêtres, pasteurs et compatriotes, quelques-uns des principes que vous appliquerez sans faille. Vous en trouverez beaucoup d'autres dans les livres et textes qui vous seront remis à la fin de cette séance. Vous verrez donc ce que je recommanderais à vous, prêtres et pasteurs blancs. Évangélisez les Noirs jusqu'à la moelle des os, afin qu'ils ne se révoltent jamais contre les injustices que vous leur ferez subir. Faites-leur réciter chaque jour « Heureux ceux qui pleurent, car le royaume des cieux leur appartient ». Convertissez les Noirs au moyen des chicottes. Gardez leurs femmes à la mission pendant 9 mois, afin qu'elles travaillent pour vous. Courtisez-les s'il le faut. Et exigez ensuite à ces convertis qu'ils offrent en signe de reconnaissance des bonnes viandes, poules, coqs et œufs, chaque fois que vous visitez leur village. Faites tout pour éviter que les Noirs ne deviennent riches. Pour ce faire, chantez-leur chaque jour qu'il est impossible à un homme riche d'entrer dans le royaume des cieux. Faites-leur payer une taxe chaque semaine à la messe de dimanche. Détournez cet argent prétendument destiné aux pauvres pour avoir des magasins importants là où vous êtes, paroisses, procures. Transformez vos missions ainsi en de gros centres commerciaux florissants et aidez légèrement les pauvres pour encourager d'autres blancs à investir régulièrement.
Demandez aux Noirs de mourir de faim et vous autres vous mangerez 5 fois par jour. En plus, que vos ventres soient toujours pleins de bonnes choses et que vos bouches exhalent partout l'odeur des oignons. Instituez pour eux un système de confection qui fera de vous de bons détecteurs pour dénoncer tout noir à une prise de conscience pour la revendication de l'indépendance nationale. Enseignez une doctrine que vous ne mettrez pas en pratique, et peut-être s'ils vous demandent pourquoi vous comportez-vous contrairement à ce que vous prêchez, répondez-leur, vous les Noirs, suivez ce que nous disons et non ce que nous faisons. Et s'ils répliquent en disant qu'une foi sans œuvre est une foi morte, fâchez-vous en appliquant le fouet et répondez-leur, heureux ceux qui croient sans protester. Dites-leur que les statuettes que vous gardez chez vous sont l'œuvre de Satan. Confisquez-les et allez remplir vos musées, ainsi que ceux de Ternérine au Vatican. Faites oublier aux Noirs leurs ancêtres, afin qu'ils adorent les vôtres. Ils ne les écouteront jamais, par exemple, les saintes, la Vierge Marie, Sainte Thérèse, Saint Martin. Faites-leur prier en les mettant à genoux comme punition. Et obligez-leur à réciter le chapelet 10 fois ou plus. Ne présentez jamais une chaise à un Noir qui vient vous voir. Ne l'invitez jamais. Donnez-lui tout au plus une cigarette. Ne l'invitez jamais à manger avec vous, même s'il égorge pour vous une poule ou un coq, chaque fois que vous arrivez chez lui. Bref, lorsque vous aurez accompli tout cela, notre pays, la Belgique, sera très riche, et c'est plus tard seulement, lorsque les Noirs auront compris que nous essayerons de les aider pour l'amour de Dieu, car on ne réveille pas un chat qui dort. Je vous en remercie vivement, le roi des Belges, Léopold. Ngonge komi awe kuti biso tozosambela akuti nzinga nani Kimpamvita azoloba makambo ya mubikisi o ya biso akoya na kombo ya Simon Kimbangu na 1706 Église catholique basali nyonso po baboma ye batumbaki nzinga nani Kimpamvita moto yena mwana na mukongo mais comme maloba bandaki kolobe utaka na Nzambe koya ya Simon Kimbangu aye Kimpamvita azali sute baye kokuta biso na Nzambe otosambelaka mikanda ezali mukolo musuna koyina kobimisela bino ba mikanda eloko ezopesa pasi na mboko oyo tozoyeba histoire te baye kokuta biso tozosambela balobi yo nzinga nkuvu fukama epai ya sango apesa yo batem bwana oyebi Nzambe nzoka kozwa pouvoir na biso spirituellement bozalaki aveugle quoi. Mais problème mutu wana ayaka po ayiba yo asalaka nyonso aleka yo mayele po ayiba, c'est ça le problème. Mais batu bazali kotuna mingi pona nini ba chef coutumier bozali pembeni kaka ya bakimbangiste oyebisa biso pona nini? Est-ce que papa même bataba ezali 5 ya basi baboti bana oyo aboti mwana moko bataba nyonso ekobenga lolenge moko me mwana ya taba moko na moko agokende na mama na ye me lolenge nini biso batu o Nzambe apesa mayele okoki kobosa na Nzambe nayo. Kimpamvita alobi yango na 1706 makambo ya Simon Kimbangu ayeko botama na Kongo oyo Kongo dia ntotila lelo oyo azali hero mais lolenge nini tokoki komitungisa na beglise oyo ezoya kocha mubulwa wana Kongo jusqu'à aujourd'hui ke bayela ki biso Nzambe mais bazosambela pe Nzambe solo bazosambela Nzambe ya solo te yango wana nazolo baboyebi histoire te lokola nga mutu na yebi histoire catholique akotelema liboso na ngai te protestant akotelema te babomi Simon Kimbangu babomi Kimpamvita mutu aya abomi mama nayo lobi azala camarade nayo yango azobunda pona peuple congolais. Non, est-ce que catholique azobunda pona peuple congolais? Intérêt catholique message naye apesaka na papa wa Roma. Papa wa Roma intérêt azali na yango wana Congo
ya kozwa ba mwa ba richesse oyo po batindela ye akosalela katolika aya depuis naloba premier chrétien Nzingankovu le 3 mai 1491 jusqu'à aujourd'hui société nini o catholique asala potobika isalite asali ba classe c'est vrai mais erokosili sa ba classe wana okokende kosala wapi eloko moko te mutu akotisaki même ki esclave eyaki na catholique sous couvert ya l'état oyo azalaki catholique okei otubeli na ye akei afundi yo na l'état ya akangi yo babomi yo. Mais pour nani botala kaka catholique protestant pe azali parce que baza ba église moko missionnaire o bayaka na ba époque wana tango ba roi Nzingankovu bazalaka. Pour nani botala kaka catholique mais ba protestant pe ezali papa ngai na lobi boy ba église nyonso wana cheji na yango evandi na bamboka oyo ya bapaya ezali na intérêt awa azoya koteya yo pamba te azoya koteya yo avec intérêt basango bayaki bayebisaki bango na banegre wana bozokende akopesa yo anana olia like olia me bosangisa na ye maboko te iba histoire ezali binonde bolandaka histoire te même lelo kimia oyo ozoluka constitution elobi bien siko banani ba compliquer constitution poto yebi kotanga te elobi page par page elimboli pe bien lelo yo est-ce que église catholique ekoki koleka wa ekei cha président depuis to banda na Mobutu yebi nombre oyo église catholique ebomisi bato lelo yo bazongisela biso banani batu wana na ba mama wana bakufa batata wana bana na bango batikala ba orphelin lelo église catholique esali oyo ki bonane ke baso kabela bango biloko oyo église elukaka kimia lokola église kimbangiste ekoki kotinda bandimi na yeteke bokende kuna leta banda yaki Yesu nani abomaki ye leta te leta banda yaki azali kosala oyo ya ye ya César église ezali kosala oyo pe ya bunzambe mais soki église ekimi bunzambe ekomi na sala ya kileta bino même na misu mbwa mutakala utuna mwasi ubie mubali azali na profit mususu azali mutindami mais soki bopesi ye maboko bokoti na libulu yango ana biso tozali koyebisa bino makambo histoire oyo nyonso bazali kosala. Mais il fallait boya que pai na biso toyebisa bino histoire ya mutu na mutu kufa ya Congo ezali a partir de l'église protestant na catholique koya na bango tozali na mikanda o roi azotinda bango boye bake batu wana bazali na nzambe na bango bayebi nzambe akoleka bino mais bokozala na ba politique mususu po bolongola tradition na bango banani babandai kokende na mboka même na bandako na biso ya ba chef coutumier ko panza ke bandoki ezali église catholique même mboko oyo nazali kokanga ba chef coutumier accomplice na leta na ye ya mundele kocha bandako nyonso moto mais lelo tokokende kosala nini ifale tomiyeba nani asalaki biso mabe po tozongela place wana tobosanaki mwana mbeli tomona nzela ya kokende ezali bongo mais bango bayaka pe ba ntango bamona eke no basali mabe bayaka kosenga bolimbisi wana nayebi te soki ekomaka te pa na bino catholique bolimbisi mabelo oyo ayaki kobotola ya bankumu akutaki chef de secteur te akutaki policier te akutaki bankumu yo bando zali aussi oyo kaka église catholique ebengi tous les chefs coutumiers ya Congo asengi na bango bolimbisi kino lelo te pona yebisa yo mabe est-ce que yo koki kobotola ngai chasse mushi oyo nazali na yango oye kozongisela ngai te mais oye kosenga pardon ke na botolaki yo wana osali eloko biloko ya bakonzi kino lelo ezali na Vatican na église catholique ekendai kosala nini siko aye na yango te bolimbisi nini akoya kosenga ke asengi bakongole lelo oyo azotia désordre po bakongole bakendaka kaka kokufa nani na janvier ya 2017 ngana kendaki na ba chef na tunaki bango nazana numero ya secrétaire na yeso ki balandaka émission na bino bozali banani lelo bocha unité na cohésion na Congo
mais ce qui totali constitution article 207 elobi nini soki otali kuna église moko ezalité. Il fallait tolande la tradition. Ce qui dit tradition, ce qui dit église. Oyo ya bancetre na biso. Papa Simon Kimbangu, même Belgique wana, ye mutu azwili bango indépendance. Bazalaki konyokwa mana maboko ya banglais. Roi ya banglais akangaki roi na bango. Mutu akendaki kolongola ye na boumbu. Simon Kimbangu amitoboli makila na ye yango ane ekomaki na porte plume asine indépendance. Oyo balongwaki, o bisoto ya kolongwa. Mais lelo ozomone eske batu bazoyebisa bino ko indépendance Simon Kimbangu mutu azwaki. Nde bazolinga te histoire ebunga. Soki obungisi histoire, même ozana ndako na yo kozala muumbu. Bon, tope manon kote wana olobi bia ke non Papa Simon Kimbangu akendaki kolungola ba Belge na boumbu na ndenge nini po yaza ko mutu mwindu ndenge nini ye alungwa awa kende lisusu kuna kolungola ba Belge na boumbu. Papa, guerre ya 40-45 ezalaki wapi? E guerre wana tuna meme batu mususu batanga guerre ya 40-45 ezalaki na Belgique bayaki kozwa basoda congolais. Soki landa be balobaka guerre wana basoda congolais basilisaki yango. E soki omoni Kan Luka wana kolongwa ya basoda wana kuna koya na bango bavandaki na kan wana. Nde bapesaki yango Kan Luka. Donc na Kikongo epoque wana Kishaso nyonso babandaki koloba Kikongo. Eye kokoma ketolo balingala basodo yo bakendaki na Belgique. Tous les soldats congolais. Eloko ebandaki kosangisa bango lingala. Bazoya koloba lingala nde Kinshasa sikoyo ekomaki langue tolo balingala. Mais Kinshasa oyo eyebanaki langue Kikongo kendo tuna. Kimbangu azalaki na Lubumbashi. Bakanga ye na prison. Makambwane esalemi na mokonzi ya Belgique. Guerre wana makasi balobi siko makambo tokosala nini. Baoyo bazalaki awa bakolonisateur balobi efale na Congo ezali na mutu moko Kimbangu tokende nano totuna ye. Bayaki kotuna ya alobi ngana zali prêt ko libérer bino. Mais avant na libérer bino boko salela ngai mukanda ya kopesa Congo indépendance. Indépendance ya Congo ezali individu moko teke o asenga kisele Simon Kimbangu. Histoire nyonso nazali nde Simon Kimbangu akendaki na molimo papa kolongola roi Belge bachaka na se ya mai asololi na ye alobia wa boumbu esili nde ayaki kolongola ye. C'est ça nde boyebaka makambu o tosalaka te. Mais kumu yebisa biso bandeko wana bazali toujours kobunda pour que no Congo ezala na kimia. Mais bango bazo poussa na toujours pembeni ya bandeko basusu bazo trouver bandeko wana bazo kima bango ndaki sabino ba chef coutumier boza ko approcher bango te po boye ba peti na nini bango bazali ko sala bongo pour que kimia ekota na Congo. Merci. Mais est-ce que makambu ya Congo bakoki ko kende kolobango na Belgique oyo botelemeli tokendaki makambu ya Congo ekoki ko kende na France. Congo makambo ya Congo etali ba Congolais. Congo tozali na ba magistrat na ba avocat. Metoko kendeko na France ko lukanini to bango balobi bo sangana. Meko sangana ba osala ba marche. Mwana na batu wana bazali ko sala ba marche wana papa bazali ko sala milimo ya batu oyo basengi bango ba pesa. Me okokende ko sala marche lolenge nini awa tozali presque calendrier électoral eyebani. Mais on kokende ko sala marche na profit nini. Sala marche après to komi le 23 décembre et salemite o sali marche ozana raison. Mais siko tozo mona yo zo sala marche olingi batu bakende élection te ou bien olingi batu bakende batu ango bakoki kokende na élection bango wana ozo kende na bango na marche po bakufa. Est-ce que mutu wana azali na tina ke nani? Mutu akosa bino te Église catholique yakia wapona kozongisa Congo na niveau moko rekile. Ngai na lobi histoire nyonso nazali na yango.
Mais atako basalaka na bango pe mabe mwa bolamu pe ezali batongi ba école makambo ebele pe basungi pe ba congolais ba africain pe. Est-ce que na makambo oyo basali bango ba école na oyo bazwi na mboko ya ngayo batongeli Blaise nani Belgique ekokani ata mukete ezali lokola mutu aye abomi taba na yo aye koyebisa oyoka solo ya taba me yango yayo asali eloko moko te. Belgique nini asali awo asali eloko moko te. Olingi koloba soki osalelinga classe na tangi après na okende kosala wapi bino nyonso awa français na français awa tokomi toyeba anglais misale ezali wapi e otangaki classe wana ya babelge ata yo journaliste oyebi kosala ata gilet yango wana indépendance spirituelle babombi yango baye kosala na biso nini tozali pe na basango oyo awa ayebi kosala même lipa te même montre oyo ayebi te. Bon bayaki penza kosala nini bayaki kozongisa biso na sima yango wana na yebisio babomaki kimpamvita na 1706 baye koboma mfumu mpanzu na 500 na 1509 kaka bakatolikain et jusqu'à ce que lelo nazoloba kan ndenge na simbi muwangu oyo na chasse mushi na chapeau ya nzinga nkuvu bapesi ye batem sango ya mibale ayaki azwi yango nde pouvoir coutumier ezali diminuer nde tozali komona pasi etala makambo mususu bango bazali basango tala exemple esalemi awa kuhonore mutu oyo akufi Mbuta Kisekedi auti kotika biso awa bango ya kosangisa batu basaleli ye 4 mes oyo aye afuti bango mbongo bakei basaleli ye oyo aye eske batu wana bachaka batu kimia bayaki pone intérêt soki bazalaki na intérêt te tala kaka exemple ya Kisekedi balingai koloba yo pe oye na biso tosala bosangana tosala kaka mes moko pona mutu moko me baye kosala 4 mes eske bayaki pona kosangisa batu non bayaki pone intérêt moko privé wana boye bayango tolingaka kotanga mutu na mutu te. Même lelo liwa ya Lumumba bazali catholique inclus babomi Lumumba bango bamelaka champagne ngonge betamaka na ba mission ya ba catholicain bayaki na ba objectif nini objectif moko bayaki na yango ifale ba atteindre yango nde bango biso tozo souffrir bango bazo yoka esengo yo kike katolika apesi aide nini na kamwena sapukoto baluba banyokwa mina est apesi aide nini katolika ube papa wa Roma atindi nini yao eloko moko te kumu yebisa biso nanu malamu bango bazwi kani oyo bakena yango yango nde toomona ke non peut-être boyokani ezate bino na bango po bazwi ya bino nyonso tuna ya roi nzinga nkuvu bakena yango babomi histoire yango nde boyokani ezate bino na bango baya kozongisa to ndeni omone toyokanaki deja na yebisa yo po makambo ya kuku yango ane bimaka na poasa Papa Simon Kimbangu Kyangani alobaki mukolo ya kolongwa wa kokoma na bamboka na bango nde korekipere biloko ya bankumu ya Kongo kozongisa yango nde pona koluka pe yango wana ozomona soki makambo esalemi bayebisi batu na bango bapesa kambongo bokende na église nani kimbangiste bopie basi bayebi bakolo balobaka mela lia sakana likambu na likambu ezali na ngonga na yango ngonga wane kokoka mutu na mutu akoyebana azali nani siko ba oyo bazali aveugle bazali balaitsa bango bilamba ya mwindu na misu nini oyo koki kopesa na bango po mingi bazali nde na poto bazali ba ignorant bawe bate nini oyo esengeli basala message nini oyo koki kopesa na bango po ke no ba comprendre makambu oyo ezoleka na mboka oyo pe na Afrique na koyebisa yo lokola na poto papa Mika na Hollande azoyebake ata azali kuna
na mukolo akoyawa akosala gilete te asi ayebi ke tosala nini to papa Freddy Mafu azoyeba ke tosala nini pona makambo oyo bato oyo bazali na poto message na kopesa na bango mingi bazoloba mboke bebi ba chef coutumier bozotala te chef coutumier azali mutu ya kimia na ba ministre wana baza ba député batu ba pesaki mot d'ordre na nation ba voter bango chef coutumier na chef de l'état na ngonga oyo mbuma eteli nano eteli likolo me elingi kokweya te yo kobuje nzete te zela mupepe yaka yango moko ekokweya na malembe pongongo kobuje nzete kase ekokweya etiesali te betape mususu ekokweya likambo na likambo eza na ngonga na yango biso tozali mpona koprotege Congo na bakongole tokoki kosala eloko mususu te ndenge bamindele bakosa bango nde bazali kokende kozwa Congo oyo kino lelo gokende koteka yango na maboko ya bamindele biso to souffrir me tolobi oyo nyonso amoni ke likambo aya tolobela yango awa na Congo akende teke o akei Belgique o akei France o okei Amerique okokende kuna okoya na zero ebozala te soki osali na gouvernement ozalai ministre erozwi mbongo okei osali parti moko po ya kodéranger non et non soki ozwi mbongo luka manière nini entreprise bana ya Congo basalela mais ezali te ke mbongo na yo ya koleka na ba télévision mais soki tolandi mbongo wana ozwili yango na société nini c'est ça le problème ba congolais bazali koyeba te nde napesi liloba ya kimia comme date ya élection ezali déjà mutu nyonso ayebi na soso eyebi totala yango maloba ya mokonzi ezalaka maloba ya honneur lelo soki exemple typique tala na Bible Jean-Baptiste akatamaka mutu na nini po maloba ya mokonzi soki alobi likambo nazo sala mutu soki asali na koboma akoboma na kotika akotika c'est ça totala oyo mokonzi ye moko alobi ekosale mabongo mais tokosa batu te bao bakobima o lobi bomoni boy batu wana soki lelo lobi basala te oyo kolesa bango nini mukolo pe okokoma ke okomi président est-ce que batu wana nyonso nini okopesa bango na retard wana yo zala muninga oyo azali esika wana tosaye po yo pe ngongo kozala wana batosaye selon coutume congolais coutume traditionnel Congo ezali ezoloba bongo melikambu nyonso wana biso tozoluka chambre de chef coutumier tozali institution à part ngonga tozali institution à part boko chabisoka et article 207 ekozwa nzela na yango mais ngonga tozali institution tozali ya éparpillé soki lelo omoni le chef coutumier tozali na ba association pona koluka nani akwede biso tobika ndenge nini mais tozali batu institution makambu nyonso ya Congo boye kozwa ndingisa epai na biso nde tokozwa kimia mais napesi mbote na bao nyonso bakotala biso nzambe azala na bino même nzambe bozali kosambela ifale boye bakombo na ye nani yo un congolais ozali koloba o boye nzambe wana ozali kosambela atoke ipoto mais ozali na kombo oyo tata na mama na yo bapesa oko changer nationalité oko changer kombo mais yo ozali conscient ke kombo na nga entel wana okosi tosambela nzambe ya Simon Kimbangu Kyangani pamba te lobiko na biso tosala unité na l'état gouvernement na autorité traditionnelle na nzambe ya bakoko na biso ya Kimbangu Kintwadi nde tokocha nzungu tokolamba biloko kimia ekokota yango wana tobengi demokrasi na pesi mbote na papa Mika papa Freddy papa Kasakasa Bokomba na bakonzi nyonso bazali gouverner l'état nzambe apesa bino motema ya malili pobo batela bana ya Congo napesi bino en tout cas merci numéro nanga 081
085 56 03 nde numero bokoki kobenga. Numero 081 085 56 nde numero bokoki kobenga. Oyo mususu comprendre te na yebisio. Oyo pe omoni ke place wana na lobaki bien te, pesa ba makoki na kobenga ba journaliste, même conférence de presse. To vandi na bango, to sololi baye ba histoire. To uti wapi, to zokende wapi, demokrasi. Bobandi kobenga ango na français. Ngonga nini? Ebiso bolingo. To banda yango ngonga nini? Demokrasi yango ana bolingo. Natondi bino botondi papa journaliste. Ok, merci chef coutumier. To komi déjà presque na souka mais to kozonga moi sima na le 22 mars 2018, le 22 mars 1918 centenaire ya papa Diangenda. Na habité ezubino ndengeni ni ba chef coutumier pe bokozala to ndengeni. En tout cas le 22 mars papa ngayo yo nazoloba nazali deja koyebisa ba chef ete le 22 mars tozali pena bao tobengaka na Kikongo bankwa luzolo lwa mbote bakopesa biso maboko tokokende kofete yango na nkamba. Tokosenga pe na bakonzi ya mboka lokola ministre ya transport elongo na chef de l'État bakwede biso ata 20 transco tokotonda tokei na nkamba koluka kimia ya Kongo na biso nde place pe tokendaki koluka independance ya Kongo nde place pe tokokende koluka pe kimia ya Kongo papa tokozanga te tokozala ebele. Donc ekozala pe inauguration ya musée quoi, musée Simo Kimbangu. Yango nde bozolela pe pour que nzete ya roi Zingancouvre ya mais yango musée wana ozoloba kiti nano ya yambo ya kopesa mise ezali place ya kobomba biloko ya bunkoko. Mais eloko ya yambo biso ba chef coutumier topesaki kiti oyo topesaki papa Simo Kimbangu avanda. Ye moko alobaki eloko ya yambo ekozala na mise yango wana nde le 3 le 22 mars soki opesi mutu kiti avandi. Après ndo okotuna ye outi wapi ozokende wapi. Topesaki ye kiti avandaki. Siko le 22 mars nde tokotuna ye osi ovandi tala boye akopesa biso yano. Mise ezali pona biso tokotia biloko nyonso ya bunkoko na biso na mise na biso keko kende ko neglige yango ekendaki Belgique tokozwa yango ekoya Kongo ekobika. Oza sir. Tozali sir na nzambe na biso elongo oyo atikelaki biso Kongo oyo atikelaki biso biloko oyo Kongo ekobika. Kongo ezali ya mama Kimpamvita, Kongo ezali ya Simo Kimbangu mbangu dia sweka mumutombe tokobika na yango. Ok, merci bandeko balandi tokomi déjà na suka bolani ndenge bankumu bazali vraiment décisive ya koloba ete nyonso tu o bazoa toza na besoin bakoka kozongisela biso yango to mona yango le 22 mars 2018 yango déjà jour J hein tozala wana po ke no to mona événement c'est meilleur revivre boy en live ke no bayebisa yo tala ndenge lekaki to tikolanda nyonso tu tokangamaka toujours na nzambe o biso na bino to sambelaka o tozo lela tango nyonso tu tongo midi pokwa asunga biso mboka oyo ezala ya kosepela na bana na biso pe na bakoko na bakokololo. Donc ekosala vraiment malamu mingi mais yo mutu ozo kofingo za kochola tika nzela wana ezali propre te linga mboka na yo ndenge yo moko ozali kolinga donc nzoto na yo voilà mais soko ozolinga mboka na yo te ozolinga mboka bapaya tina na yo nini yango nkumu alobi ke non o changer na yo identité o changer na okombo kuna mais originalité na yo ba changeaka yango te donc yo moko misosola. Un grand merci na bino bozalaki wana ebandeli pe suka ya émission le savoir
na pesi bino ba mbote belé Afrique, Amérique, Europe, Asie, Océanie. Pe na Congo awa bandeko tu o bazali na Ituri kuna, bandeko tu bazali na Katanga, na Nord Kivu, na Sud Kivu, donc ba big salutation na bino ya ebele. Ba big salutation nanga aussi na mon vieux Dems Mundele kuna na Paris, bientôt la centenaire, tozelara toujours pembeni ya Nzambe quoi. Et aussi un grand merci na papa Kelly depuis Allemagne, aussi à maman Mouilou Iswamina, aussi à papa Lambert, et aussi à maman Mbakulu, et pourquoi pas dire aussi merci na ndeko na ngai o ya bolingo o alingaka mingi kozala pembeni ya Jansi Makesa qui fout à drone, et aussi à maman Philo, la reine, et pourquoi pas un big salutation à maman Renault. Donc babi Amérique ndesa maman Renault moyete, maman princesse Louise binonio surtout kuna maman Cécile Konga, maman Louise princesse, maman Renault Mukaria ozo sala ke ba chef kutime babika na ndenge ya développement. Nzambe ya Simon Kimbangu apambola yo place ovandi oliete me santé ezali koya. Mbote pe na ndeko na Allemagne Freddy mafu mbote ya trona o nyonso ozosala ke ba chef bamiye batouti wapi. Mbote pe na papa Mika ozali kozwa makambo ya Simon Kimbangu butu moi. Bino nyonso na bao na yebite bao nano bayebi kombo ya Simon Kimbangu na tondi bino botondi bolandi nzela ya lobiko po soki ozana likambo kokende kotuna lisute mama tuna koko na yo ayebisa yo histoire. Mais soki okei kolobaka o mama koko akosinga nde okotinde na libulu bayo. Merci mingi na ba chef coutumier nyonso tu oyo balandi émission oyo ebandelikino suka soki la isoyete tokomona na lisusu. Et aussi merci na bozali telme bele wa mama Fifi rateliki Europe tomona na to sala musala ondenge sa divinité yave alingaka pour que non ACP là. Et aussi boza telme bele Anita Bou, José Tabou, ba Alain bino surtout na lingi bino ba bite ke no so na tangi yote seke na lingi yote te mutema nanga ngomoko eyebi. Émission les savoirs bolinga ngo mingi soki e contribuer epa na yo to Congo Kimbangu e contribuer pe un plus epa na yo kozanga te kokanisa ta caméra po tozo kemba vraiment la caméra ya kosakana te, et pourquoi pas na lumière na yo soki bo soutenir vraiment émission oyo tozala vraiment makasi mingi ya koleka lisusu. Tout le monde à la prochaine.